le fleuve majesté. Au vent ravive l'idéal qui nous relie aux aïeux à nos enfants. Ringeta. Paix, justice et travail. Ingeta, Bandeko, merci. Merci na présence Nabino Nyoso. Ouais, c'est votre frère, le combattant Hippo Waiza, peuple Mokondi, peuple souverain. Voilà Bandeko, Naye, Kopesa Bissonio, so compte Randi. Il y a réunion Oyo et Salami le 12 janvier 2020 à Paris. Merci Jean Makanda, merci Boblis Manata, merci Arthur Freddy Bali, merci à tout le monde. Au fait, Naye n'a pas ça compte rendu parce que Marambeleka Kunezaki a son mot. Na bengango ya somo parce que eza makambo oyo ko créer problème makasi na niveau ya diaspora. Merci d'abord na bande konyo so mona ki na réunion. Merci beaucoup. Difficulté tozala ki nango ba transport ezate boyebi grève tozala nango na awa France et surtout Paris ezali vraiment affecté na grève oyo. Donc so na yeli boso ko so na biso. C'est parce que les alliés importants boye ba makamni ne lekaki tolobaki ni to salaki ni makambo kenaki ndenge nini et conclusion il est ki ndenge nini parce que to boye que lobby tango ko koma na mato ya bato mususu ba traiter biso continuer ko traiter biso te que non ba combattant ba miyibi ba lembongo bato boye bref d'abord ordre du jour, il y a réunion de Kenda Kizaraki d'abord. Comment réorganiser le combat, la structure. Oui, et ça, ma solo, moussou, c'est ACC, moi, dans le bango, ezate. Et bis. Et c'est quand nous sommes basés sur la unité. Et c'est quand nous sommes que les Congolais, les Européens, pour les connaissances que sauver Mboka, ils sont peuple Mokondi, tous à la Kawana. Yango nga nazalaka bato nyonso bakobenga nga makambo etali mboka et so na biki bato wana bazali dans les vrais en tout cas natikaka te nazalaka et surtout ceux qui peut temps et permettre parce que boyebi poto makambo eza ebele excusez-moi. Ordre du jour ezalaki restructurer le combat, organiser le combat, tout ça ba plateforme, tout ça la plateforme pour na koyeba ko Kobundela mena régime où ils allaient très difficile, très dangereux. Nebsa kabino combat ya lelo ils allaient pas si koleka combat où ya Kanambe, combat ya Chilomboa na Kanambe au basangani ils allaient pas si koleka tant Kanamba zalaki muko. Et avant ils allaient que tozo bundisa un Rwandais na régime na ye na tête ya mboka na biso. Mais lelo ils allaient que ba Rwandais bazui Congolais, c'est ça que tu disais comme Elilingi a pamba marionnette, bah tiens en face, il y a Bisoba Congolais. Je sais que si on a bien des talibans déjà, nous on s'en fout. C'est une triste réalité, mais mais je pense que Binonde beaucoup mieux comme ça. Il y a Rwandais, Oto Yebisaka Bino Bandakalake. Félix Atekimboka. Il y a des talibans qui me demandent Atekimboka na kombe, c'est Kimbonga wapi. Les talibans pensaient que Kolbake Félix Atekimboka, faut pas m'battre la Mbonga na maboko boye, papa pas libérer Bangboka. Bakanisa indengwana. Mais tant que Félix Atekimboka, je pense que l'élo, sur 100%, les talibans bazalaka na janvier 2019, l'élo na janvier 2020, Bazali réduit même à 40%. Les vrais tshisekidistes, les vrais Congolais, Bazali sont dans le même discours Bazala Kanangote ne bandeli. Et bah, il faut comprendre que
ole biso to mesana na buzoba bango de ba mesani na maloba na biso ke Faci a trahi le pays. Donc réunion lelo objectif na nous allaki ko s'organiser to ba nin to ko sala pour na ko affronter ba makamno sozoya. Et je pense que boyoka kibino moko le président élu Martin Fayoul m'a dit que la diaspora organisez-vous pour venir sauver le Congo. To sala ki angote parce que président Fayoul alobaki to sala ki angote parce que to sala ka déjà organisé et to sala ki déjà na projet wana mais message à président élu et il y a qu'il sous un coup de pouce dans makambo oyo. C'est-à-dire c'est ka sans sa responsabilité zalaka il y a qui ko bak sa responsabilité. Donc du coup, de konabiso bienvenue bambale que je salue à passant. Par cause de l'ikanisi, oh yakusangisa, yakubengisa ba plateforme différente pour na to make un peu ko penser qu'est-ce qu'on peut faire. Ni to ko sala pour na makambo yozo ya ba événement parce que toujours bon sinon ce que no 2020 ils allaient année à libération. Mais ceux qui ont travaillé té ekotika l'année à libération comme slogan en concret et glo comme te kozala. Mais sauf que nous peuple mokondi na bato to travaillera na bango. Nous travaillons sérieusement pour nous sauver mboka wana. Na ndenge ni na lo bango te mais du moins nous travaillons. Voilà. To comme na kati ya salle bande konanga ordre du jour et banda qui normal de connaissance Zéble Congo combattant intelligent. Il avait introduit une très belle introduction. Après bienvenue Bambala parce que c'est lui qui était l'organisateur, l'initiateur. Il y a eloko wana et biso le quoi to lingaka unité na ebisa kibino to yaki to répondaki congolais nyonso o aza initiative mo ya kosangisa ba congolais kazana likanisia malamu nous on est présent parce que to sala ka combat o te pona koluka ko koma star to pona koluka ko manipuler bato to pona koluka ko inciter bato na haine mais to sala ka combat o parce que zali d'abord recommandation ya ba koko na biso ba yaya kimpa vita koko na biso vita ya nkanga koko na biso kimbangu lumumba bango si bandaka komba oyo yango biso toye kosala toujours relève et biso tokoleka misusu bakoya et ceux qui sont continuer komba bango basalaki c'est parce que bango batikaki trace ya malamu batikaki nzela ya malamu oyo biso tozolanda. Cela veut dire pour la génération mususu ekoya il faut que biso toza lelo totikape ba trace moko ya malamu to fongola nzela malamu pona bana na biso baleki na biso o bakoya na sima baye bakolanda nzela o biso pe tolandaki ya bakoko na biso. Voilà pourquoi yom tozo bondela makambo ya Congo makambo ya mabele ya Zaïre soko zongo oza kozongo na aventure yeba ngoke na yo na 4 générations na yo vous serez maudits. Parce que ma belé, ils allaient très sensibles à bazwango, bazoka degré dans ma sakana. Bato mon ango loko la blague, mais ils allaient très très sérieux. Donc je disais, ils ont compte rendu à réunion. Si je me suis attaqué à moko compte rendu à réunion. Mais en réalité, hors des 10 jours, autre là qui vraiment en gros est salamité. Et salamité, parce qu'il y a eu des perturbations au Nord Belangwawa. Et salamité, c'est-à-dire l'organisateur bienvenu Bambale, il a tapé complètement à côté. Nazolo ba awa ezate que na craché pour la bienvenue, na salir image ya bienvenue, mais nazolo parce que allaient arrêter parce que batbazaki qui est belé, ceux qui t'ont lobité et que yo qui information na forme mususu, okozala mutaliboso ko ya ko attaquer ngai. Il y a quoi attaquer peuple mokondi, il y a quoi attaquer bateau msou bazala ki kwa na bande ko msusu. Voilà pourquoi je suis vraiment obligé, il y a kopé sa yo compte rendu ndenge lekelaki. Excusez-moi. Sans commenter na ndenge mabe et sans ko longo la baka msusu, le repeso ndenge zalaki. Quitte à toi ou quitte à vous maintenant, vous pouvez faire l'analyse parce que vous avez batamaye les collègues. Biso bolanda ba kolanda vidéo oyo na ba kango chaque fois et ngol baté ki biso to sala ka ba vidéo to biso to
tosalaka bamarche ke toleki yo mutu oyo oyaka marche te toyaka baréunion te toleki yo na patriotisme non be toleki yo na mayele to toleki yo na connaissance mamba Congo to toleki yo na bolingo ya Congo bato ebele balingaka Congo me basalaka bavideo te bato ebele basalaka basacrifice ya makasi mpona Congo me bamonanaka te bayaka mpe baréunion te les zéros dans l'ombre baza ebele alors biso so tondima koya boye ça dit tant tozoleka toya na sincérité toya na vérité toya na respect d'abord il y a entre nous d'abord bacombattants toya na respect ya entre nous mpona ke bato bakoyoka biso bayeba quand même kokapite quelque chose oyo kozala bien bana na biso babotami bazolanda biso mpona ke bazwa goût makanisi posa to makasi ya kolanda biso c'est-à-dire lorsque nous passons devant vidéo boye tozala vraiment sérieux na makambo tozoloba parce que les Italiens balabaki les paroles s'envolent les écrits restent mais lelo les paroles ne s'envolent plus aujourd'hui et les paroles et les écrits tout reste nyonso ezotikala ou tout reste nyonso ezotikala donc toye wana l'ordre du jour n'était pas respecté et tobandaki bien mais qu'est-ce qui s'est passé en réalité toyo kozwa tant présence ya bandeko oyo bazali ba pro musique bato balingi musique ezonga parce que biso na ordre du jour entre autres fait tolobela pe makambo ya musique na makambo ya colonel Odombo na bandeko oyo il faut pas passer na tribunal il faut tolobela makambo ya concert ya fallu mais toyebi ke tonga tolobela ba stratégie non sauté mais du moins koloba yango ko rappeler ko sensibiliser na bato événement wana makambo ya cc tozana bato ebele bazali bien mieux placé tokovanda tosolu toyeba ndenge opération koleka ndenge elekaka toujours mais yei la présence ya bandeko oyo bazali bapro fali bato balingi musique ezonga bato balingi musique ya fali ebetama baye koya na salle et lokola bilongo wana yebani soki na kosite mutu moko na kosite kulutu na ngai JB le Coran kulutu na ngai JB le Coran quelqu'un oyo abundela mboka asala makambo ebele c'est quelqu'un oyo aza na intelligence aza na sagesse aza d'abord na respect ya biso baleki moi je le dirais na lobango mpa na ngai JB le Coran azaka na respect na ngai parce que nga mpe na respectaka ye ekulutu azongisela nga respect yango na permettre natanga kombo na ye et bato bokolo ben pourquoi ce que bosolaka ne be boza na ye bien boza ba numéro ya téléphone pourquoi lingo le kaka na vidéo point no ko benga yete na zolo bango parce que déjà to discuter ngo na salle alors ce que na tiki makambo wana boye et que to lobeli yango te tango ekobima tango banda ko salama ça dit makambo oyo yaye ko proposer bango ba sololi mukolo ekobima yo muto olanda nga kozala mutu ya liboso akoloba ke toyebisa bino bakombata bazalaka bamiyibi balokoso ya mbongo baka bamiyibi momonde bakomolanda bamusicien mpona bambongo babomi komba mpona mbongo voilà pourquoi nalingi te suka kaka masolo ya nga na kulutu na nga JB le Coran to biso barésistant na groupe ya kulutu na nga JB le Coran nde bayaki pour ne pas citer leur nom nalingi na ya koyebisa yo mpo ntango yo koyoka oza déjà informé que a mokolo bakendaka na réunion JB le Coran na batayaki na bango baproposaka oyo et barésistant balobaki boye parce que congolais ozalaka facile ya komanipuler ya kokosa c'est très important na lobela yango alors ndeko na ngai kulutu nga JB le Coran que je respecte beaucoup naza ko insister aya kozwa ma parole na ye alobaki akoloba mais eloko oyo esalaki bato nyonso batomboko bato basepeli nango te c'est-à-dire groupe oyo eyaki bapro fali bapro musique proposition na bango ezali il faut tosangana topenser mpona Congo topenser mpona culture na biso surtout alors proposition na bango totika musique ezonga babetaka baconcert na baconcert bazobeta bapesaka 10% à partir ya 10% wana esonga la diaspora mpona kosorganiser kokende kosauve mboka pour ne pas koloba makambo nyonso kuluta alobaki mais oyo ezalaki clé yango wana oyo ezalaki clé yango wana
Alors, réponse na pesa ki kulutu on na loba awa. Et pourquoi na loba ki kuna na yesu koloba awa? Na baneli, na ye koloba awa, pour tango yoko yoka makambo eko malibanda. Tango yoka makambo eko miko salama, na batu oyoyo. Bazakutu, na kati ya esprit na biso te baki ko sala yango, bo sangisa batu nyonso te. Nalingi bo yeba ke, il y a un groupe, oyo soki likambo salami, bo tia ba vrai résistante, bo tia biso batu oyo toza ko telemela mboka na bosolo te, to telemela ba kolabo na bosolo te, bo tia biso te. Donc réflexion ya kulut nanga ezande ngwana bango na ba na groupe na yeba yaki wana ba kombata pe mususu minene ba bundela mboka oyo ope bazo ba problème ebele pona Congo ba yaki wana na ko citer ba kombo na bango te. Mais qu'est-ce qui s'est passé ngana yebisi bango nazo yebisi kulut nanga totango to bengana pembeni. Je ne pense pas que pour sauver mboka, il faut que tu ma musique ezonga que tu sois à 10% ya ba musicien. 10% wana yoko omona ngo bien ezali comme si ko ide biso pour na keto organiser combat to sauver Congo. Mais sans oublier que le même 10% dans le Kozwa ezali pe sujet à corruption, c'est pas ça que ça dit et que ba combattant ba komi ba corrompu ba liaka mbonga ba musicien yango musique ezongi. Et ce qui biso to 10% wana soit disons entre guillemets pour que nous sauver Congo. Et bongo ba congolais bandeko nyonso o bazana diaspora ba linga su musique beta parce que les gens pensent que oui biso to soit la vidéo to za mukie mais batu oyo balandaka biso ba yoka biso bazana souci ya Congo koleka baliki ebele des millions c'est-à-dire autre ba pasteur qui ba kanga peuple en otage et ko koma pe biso ba combattant c'est-à-dire biso ba combattant to lali to lamungi to se décider qui musique ezonga to nous a 10% ya ba Congo ya ba musicien pour que nous sauver Congo to s'organiser nango et sans pourtant to yoka a vie ya ba congolais ya diaspora nyonso. Je pense que na moment na auto ça quoi acquise na ba passer na ba politicien yango to ko sala pire encore ezali corruption tout ça la corrompu tout ça la corrompu. Alors on a bisi kuluto. Bon, admettons que la proposition nous a bien. Mais pourquoi kaka avant concert ya fali? Pour nini kala nyonso wana te makambo wana yaki. Et pour nini te kozela après événement ya fali et les cas to vanda to sola parce que tôt ou tard to vanda ka to ko solo la. Tôt ou tard to vanda to ko solo la. Et pour nini kozela événement ya fali et les cas te pour autovana to sangana parce que ceux qui tovana to solo makambo ezaka ba combattant ya France te il faut ba combattant ya Angleterre baya ba combattant États-Unis baya ya Suède baya ya Londres baya ya Allemagne ya Belgique ya France abazala ba route la ba province ya Suisse il faut baya et c'est le komoko te koleka un groupe ya ba toka ba combattant kaka ya France na quelques-uns ya Belgique. Non, babundela kamboka o baouti ça partout. Donc demande wana ezaki rejeté mais présence déjà ya kulutu ndeko nanga jibe le Coran na batnyo swana bandeko nanga etaki mama na désordre moko ya kosakana te. Tension et mataki na façon moko incroyable. Et ce qui fait que tout le monde était déboussolé. Tout le monde était déboussolé. Tout le monde a comme qui n'a les solo moko pour ou contre musique. C'est-à-dire que pour musique, bayaki wana oyo qui normalement ngala zo condamné bienvenu bambale. Bienvenu bambale au koti makambu ya komba lelo. Afo koti ti mozo kota. Nena biseko tout à l'heure. Ozo kota makambu na biseko na yokolo bango parce que peuple fayeba. Poto boyelo ba taxer biso de tous les noms. Et yeba yango ke komba oyoyo il y a des radicaux bazali batu o ba sacrifier ba vina bango batu o ba casier judiciaire ebeba bazebele. Batu ba vina bango ebeba pona makambo bazali. Donc yo te bienvenue okoya
na initiative na yo oluko vandisa na salle moko ba pro concert na ba anti concert, ba pro ba politicien na ba anti politicien, ba pro fachi na ba anti fachi, quelle que soit notion na yo ya démocratie aux anango. Na lingi na informer bienvenue bambale na combat marchaka bongo te. Et chance ezali que ba radicaux mususu bayaki te, batu oyo ba très méchant bayaki te, pour sacher que lelo lingo sa ki makile linga kotanga. Parce que je ne vois pas l'importance au kobenga nekonanga jibe le Coran o yebi position na ye obenga ye na réunion ska bat nyonso bazali. Ce que vous avez na makanisa kosolo là, il fallait ça en huis clos. Ce que vous avez besoin au vendisa batwaza ba pro musique na banti musique, il fallait ça en huis clos. De toutes les façons, on n'est pas des ennemis. Nga sona kuteni na jibe le Coran to solaka très bien. Jamais n'a manqué respect parce qu'à une position moko boy ngai na se permettre na manquer respect. Et bon ceux qui lobi makambo eleki. Ceux qui makambo esili na kozala sona courage à comment na jibe le Coran kolutu boni mbote, boni santé. Ceux qui le longa na ko manquer respect pour na makambo oyo. Je ne peux pas les faire. Ceux qui n'ont pas manqué X, Y, parce qu'à une position dans ma cambo, lelo, et bongo lobby. Et bongo lobby. Lobby c'est un zambi. Donc, comme on a pointé tout, netinga na ko cracher ko finga. Bande konanga, oyo ke lelo ba position moko boy. Na ko critiquer bango na ko pesa ba argument nanga. Mais to comme on a point tout se poignarder te. Mais loko bienvenue bambala sali lelo ya ko accepter oui alobi ki ya sala ki demande batno subaya mais tant baye o yebi position ya jibe le Coran na bande ko bayaki la moindre des choses ba ko kota na sali te non ki baza be ennemi te mais pona ko éviter tension ya mabe parce que plus to pousse na pembeni ya date ya fali plus tension na pote ko mata. Bienvenue bambale bat bazoka bat bakufa tona bat babetulu masolo ya concert à Jibe na Saint-Denis. Bamso bala muka na bopito. Yuso ko yebi makambo te tuna ba expliquer yo. Yuso muna ko loka muke ya ko sangisa détention ndengwana et chance ezali ke batu ba violent ba la quitter. Ça je te l'ai dit. Soko makambo yo, c'est-à-dire c'est comme si soko autoroute na vélo. Ba kota autoroute na vélo te bienvenue bambale. Bandeko wana ce sont nos frères. Nous avons combattu ensemble. Ba kotika la bandeko. To kaboni kaka na ba position na biso. Alors il faut éviter ko tia biso na eloko oyo to ko swana to ko bunda to ko fingana. Et loko esala mwana ezali ko créer tension bat baswana ba bunda ba fingana. Et j'espère que oyoka ki ba mama batu tunde ba lekaki. Heureusement PJB le Coran c'est quelqu'un oyo les gens aussi les respectent, ceux qui combattant mususu ka kota wana te. Ceux qui JB le Coran ta ngaka na habité ngoza ndenge nini. Parce que c'est quelqu'un qui sait vraiment parler. Tant que le micro, il faut apaiser quand même moi mon attention à bateau. Parce que c'est quelqu'un intelligent, il faut peser un peu ma attention. Et ceux qui jibent le courage qui n'a pas été à contrôler masse, je vous jure que les gens ont la grave maquillée les gens. Parce que biso na minute to koki jamais ko vanda na batu ya fali na salle moko impossible. To koki jamais ko vanda na pas pour Félix. Parce que batu nyonso bazo luka concert ezonga ce sont batu ya Félix. Et batu ya taliban ba lo bango bien que Fachi Béton n'importe ya Fachi ba combattant ba retomba il faut coup esila na poto n'importe ya Fachi musique il fait zonga parce que yemoko Fachi azala ki combattant yemoko un grand combattant IDPS mte banda ba combattant na poto lokola IDPS du pouvoir combat fait kufa musique il fait zonga.
message na bango yangwana. Excusez-moi. Donc cela veut dire, le jour où il y a concert, il y a Fally, et ça les jours où il y a bitumba entre Bisso na ba Pro Félix. De yomuto ko ya concert, ou ya kokota concert, sache les koko la victime ya bitumba wana. Ceux qui okozoka, ceux qui ba kobeta yo, ceux qui okokufa, ceux qui okobungisa loko, sache les koko bungisa yango parce qu'il y a des Pro Félix na sima makambo wana. Combat musique qui peut zonga na protéger les décisions ya groupe ya batu. Bokoki jamais ko sala makambo musique zonga au moment où ba tête nyonso bazali wana te. Pourtant makambo wana kanga makaya solo solo biso ba ipo waiza tozala kite. E ngai audace nini ngana kozwa neti ngai nandima makambo nangane sama au moment où il y a des têtes, oui, misusu batengama mais o bazo bunda tissu tu ko bazali pour ne pas citer leur nom. Donc réunion lelo to kabwani na quai des poissons. To solo to ko sur la tête parce qu'il y a la présence, il y a ba pro fachi, il y a ba pro musique na kati ya salle. Autorisé par Bienvenu Bambale. Nazo bandela on a epseki Bienvenu Bambale en face. Bienvenu Bambale. Si t'es dans les vrais, frérot, ce qu'on a dans les vrais, ce qu'on a souci, il y a Congo. Continuez dans Nzela wana. Continuez dans Nzela wana. Ce qu'on a besoin qu'il y ait sangi sa diaspora. Continuez dans Nzela wana. Mais lingat nani poyeba. Basangsaka mafuta na maite. Basangsaka butu na moite. Basangsaka sanza na moite. De la lune et le soleil basangsa ngote. Yango mona babenga éclipse. Et tant éclipse soleil salamaka mulili kotaka. Qui dit mulili dit makamba mabe. Pour makamna sa mabe et salamaka na butu. Si tu es dans les vrais, frérot, continue. Mais si tu n'es pas dans les vrais, et que l'objectif n'est pas la musique qui est zonga, pour te dire qu'il y a une source déjà, quand tu as quoi, tu vas lobby, comme el biso. Bienvenue Bambale. Si tu es dans les faux, frérot, nous on va te démasquer. Nous on va te démasquer. Na sola qui na yo na epsa qui on boy. On a la vidéo na epsa qui on face. Na yo ko bandela parce que ba congolais ba yeba ba zéro ba yeba. Que lobby sur li kamwe sala mbala ba te que pepe mo kondezala ki kuna, intel azala ki kuna. Ba vidéo ko sa ma gauche droite ba oza biso nyonso. Ba sangsi biso na sac, soit disant tunzime ko sangana, tunzime ba proposition que il faut ba concert rezonga, to soit ka 10% ba musicien pour na organiser combat. Et comme qui mouyibi, c'est la corruption pure et simple. Donc frérot, si tu es dans les vrais, continue comme ça, nous on va te soutenir. Là pour nous soutenir. Si tu es dans les vrais, tu vas soutenir. Mais si tu es dans les faux, et que tu as un intérêt XY, Batu o bakufa na combat o bazali. Albert Mukendi bakufa. Bate belé ba combattant bakufa na makambo. Albert Mukendi na Londres, personne akufa parce qu'il est combattant. Il écoute à qui pour faire avant que Félix a salba deal naie, bakor naie, yakufaka na poison. Toujours courir ba risque belé. Bienvenue Bambale. Ba voiture ba panda ba menace de mort. Ba biso a ba lieu public nyos na vendre la société ba restaurant public na vendre akaté. Na tambola sous place mo boyete. Na commencé na attendre na fona za la bien armé tout parce que je reçois des menaces de mort à tout moment. Alors tu tikate oya otia biso na terrain moko glissant. Ce qui ça ba un terrain mo XY na yo na oloba. Okutana na ba résistant, na ba combattant ya solo. Mais j'espère que ndenga yebelio eza onga na oyokate. Frérot, na yebisa ko ndenga na yebelio eza onga na oyokate. Eza la ka pende ngwana. Vraiment le mabe pa na yeba ba kuto na ngote. Mais acte oyo posé, c'est un fruit oyo koya ko appuyer makamsu to yoka.
Tu ne pouvais jamais accepter Bazali pro Fali. Vous savez, non, tant qu'on a JB le Coran parce que c'est pas un petit combattant. Hein. C'est pas quelqu'un qui n'a pas ma pamba na combat. JB le Coran. D'abord, à la casquette, c'est un fayouliste confirmé. Ah oui. JB le Coran, c'est un fayouliste. Azamouti est sidété. Mazali fayouliste. Denga pena balaza fayouliste. Mais JB le Coran, c'est depuis. C'est un grand fayouliste. Maintenant, problème mes amis. Lorsqu'on voit JB le Coran, un grand fayouliste, entre-temps, JB le Coran, pro Fali, to pro musique zonga na poto. Vous ne voyez pas que Batbako Sala, Lia Moko na Kati. Mais comment Mouta Fayulu, Azaku Tele, va combattre, Moussa Lingi musique zonga. Vous savez, les Congolais ont la facilité à résoudre ma mébélé. Rien n'empêche Batbalo à ce que le quoi la Fali, na Martin Fayulu, bazalaka ba pire. Fali azali pire petit à Martin Fayulu. JB le Cora, pire fayuliste. C'est qu'il y a un gizo les kanakati à Fayulu, na bata Fayulu pour la musique. Notre père savait une analyse. Tout est possible à raisonner. Oui, ma réflexion est allée trop loin. Mais rien n'empêche de faire l'analyse. Fallait pour pas petit frère propre. Donc, petit a confiance à Martin Fayulu. Mboula na mboula to yebi. Avant que tu Fayulu a comme akumilelo. Fallait azalaka depuis. Ça c'est un. Dédé, JB le Coran. Grand fayouliste Yamakila. Mais aïe les sous azako appuyé fallait abeta concert ezonga. Ata ceux qui ba kotsa présent Martin Fayulu na makambo ya buzoba oyote. Ba ko tia relation na ye lien na ye na batu na ye na makambo yo. Parce qu'il y a un lien. Bango misatu basana tika moko Martin Fayulu. Enfin na otako de président na makambo ezanga tina non na ko tia été. Mais ça n'a pas si parce que comme on est mutumoko aza la casquette na ya koti makambo. Normalement mutuloko la JB le Coran aza la casquette ya Martin Fayulu. A quoi qui jamais alors jamais kokota ma musique parce que président Fayulu a sengi batba za la organiser a sengi diaspora za la organiser et n'andimite que sika président kozala kondima ki ba congolais la poto bazonga na distraction. Ceux qui présentent qu'on dit mais pourquoi Moutou Oyazali proche naïe a qui ne quoi appuyer biloko oyo yoko sepeli ça y était. Ça c'est une question. Mais les présents ali ni de près ni de loin nabuzo ba oyo. Dans la claire. Na niveau ya présent Fayulu to ko kitisaka ina ba masolo ezanga tinate. Mais ça ça ngande passe Moutou azali proche naïe ou liazala na discours pe ya présent. Mon vieux, JB le Coran, bien lingi musique et zonga. C'est son choix. Il est libre. Il m'a passé ses réflexions. On a l'habité qu'à 100% Zali Mabé. Non. De toute façon, ma réflexion à JB le Coran, ça ira bien. Et puis, ça qui est, on va en parler. N'accepte qui est en côté, n'a rejeté en côté, mais on va en parler. Parce que c'est quelqu'un, quand il me parle, en tout cas, sur le Belenga dit Makambo, au moins 6 n'a bénéficié en ango. Sauf que ce n'est pas le moment opportun. Le moment où il fallait azotia ba fiche na ba train à on a Île-de-France, na ba gare. Azako babe angonini. Azako il y a un terme là. Azako défier voilà azako défier biso qui a tout prié à Kobeta. Et Mouto azako défier biso pourquoi tu regardes surtout vendre ton sur pour makamunaye déjà quand tu sous mambo on a kati et boyebi combien ba combattant bazalaka maltraité na makambo tali mbongo et JB le Coran oyebi bien combien ba taliban bazo ko insister il faut musique ezonga parce que Fati Béton kulutu JB le Congo oyebi combien ba taliban ba ke combat la poto ba pasala ngo zaki
batshisekidiste lokola idps azwi pouvoir faci beton komba esili musique ezongi makambo esili tout le monde na nsima faci. Et nous sommes les insoumis. Et si on fait ça, et ça pour prouver batshisekidiste. Si on fait ça, et ça pour prouver falite to ba musicien msusute. Nous on fait ça parce que le Congo est sous-occupé. Il y a quelques mois, quelques années, avant l'élection, tous ces combattants, pour ne pas parler que de mon vieux JB le Coran, tous ces combattants, le comme il a posé sa musique et zonga. Bango tout avec musique et zonga parce que les Congolais sont sous-occupés. Qui te boit distraction to libérer dans mboka. Bango tout baloba que tant que ba Rwandais ba kozana na Congo, musique ko beta te. Bango tout baloba que tant que ba musicien ba ko continuer pour appauvrir d'abord mentalement, psychologiquement ba Congolais ba ko continuer ko ça la apologie du Christ, musique ko beta te. Alors la question, il y a plusieurs questions à savoir. Est-ce que les musiciens ont ça l'apologie du crime? C'est-à-dire que comme ils ont ça la crime, est-ce que le Congo est libéré, n'est plus sous occupation rwandaise? Le Congo est toujours sous occupation et comme tout pire. Donc comme mon a su qu'on n'a pas papier, parce que tant que le col a Fridelon en bongo, les traîtres, les collabos, les corrompus, a passé à l'Obaké, il y a une menace, il y a balkanisation. Et vous pensez que dans le niveau n'a rien, vous pensez que Fridolin en bongo, il y a que le bababouzo, babilobe là. Fridolin en bongo n'a rien, il y a cardinal. À l'école, babilo, quoi, ils ont maîtrisé, vous pensez. Lorsque l'armée congolaise et comme il a poigné le baquet, oui, il y a la balkanisation où ils allaient planifier ça déjà sur la table. Le bousset, c'est là qu'il y a un homme à soleil honoré Ngwanda. Ah, machine en Ngwanda. Pour la vérité, moi, je suis sincère. Papa honoré Ngwanda, ça m'a bien aïe. Oh, que ceux qui ont envie, ceux qui ont comme libéré, bah, qu'on s'ambisaye, bah, si c'est vrai, bah, ça quoi qu'ils aient, nango. Mais du moins, c'est aussi quelqu'un pour tout banobeta ma solo et occupation lelo. Olinga Ngwanda, olinga yete. Je suis désolé, mais c'est lui qui a commencé ce discours. Il y a bandu koye bisabiso. Je suis sincère. Dire 5 batek naza muta pareko, to naza mutu ya CCDP, naza mutu ya intel. Mais où est la vérité, faut que la vérité. Vous avez muta kufa pour le bouquin de koloba. La première personne a mis un livre, a commis un livre, a servi un discours, il y a occupation, c'était Honoré Ngwanda. Malgré tout ce qu'on peut acquérir dans Simanaye. Mais tant que comme corrélé, tant que comme koloba la poto wa. Ba traité bisa Ngwanda. Au moment où biso kutu na Ngwanda, na bande ko na sa pariko courir les karapenza penate comme il faut. De l'autre coup, moi courir comme les cas. Moi mukie. Mais bah traiter bisognon soit disant que ma solo ya Ngwanda ma solo ya ba solo ba YouTube. Et lelo tozo vivre mususu. Bah réalité to vivre lelo, il faut battre dans la courage pour que non papa Ngwanda on peut attendre ma bene mais ça a raison quand même. Il y a eu des journalistes comme bah Eliezer Tambwe, les collabos, les corrompus. Oyoyo azoboya kena le Congo n'est pas occupé. N'est pas sous-occupé, le Congo est infiltré. Référence à Bango Maloba ya musée. Argument na Bango, est-ce que vous avez un drapeau ya Rwanda zo flotter na Congo? Est-ce que vous avez un drapeau ya Rwanda? Donc des gens comme Eliezer na ba Taliban ou le comme ko défendre ba Rwandais koleka Robert wa koleka Bisengimana, koleka Jeannette Kaname, koleka Zoé, koleka Kamere. Batouana ba Taliban pour confirmer que Congo est sous occupation rwandaise, il faut avoir un drapeau ya Rwanda. Ba éviter ndenge nzamba changa ba stratégie diable pas changer ba stratégie. Parce que pour ko sala makambo ya Congo et mona na alai ni boy
fallait pas ça depuis 1998 nde ba belge balobaka 98 pour na biso ba français na 1998 RCD Goma ya ba Mende ya ba Tambo Mwamba ya ba Ruberwa tant bakangaki S bataki gouvernement na bango baki na ministre de défense bango ministre de finance baki na toute l'administration na bango na 1998 na 98 et pourquoi le kwane katanaki c'est parce que ba mona te bandango ndenge nini. Et cela vient de confirmer que yo muto dutaka na mboka wana na lingio comprendre que mabele wana ezali ya nzambe. Bako toucher place nyonso me mabele wana bako simba yango te. Batie na papier bakomi Kagame lobby asali tout bomona tout. Basali ba café na bango batie ba carte géographique na bango ekoti bazui qui veut koti pa c'est dire Rwanda koti na Congo. Basali tout bako sala. Mais baleka baya baya ba publier on ba publier ba Kremlin ba publier makambia ya Soudan baya ba loba de basaki ya les pays des Balkans c'est comme wana balkanisation bima qui ba mindele basa na courage yako proclamer balkanisation na ya Congo et mukona boko mona mabele ko baluka et yo dutaka na mabele wana kizali ya nzambe okomona fin du monde boyoka bomona mukolo wana. Ça, je vous le dis. Et quand je dis ça, je sens la présence des esprits. Et pour nous sentir présence des esprits, et ça, on a des signes. J'ai des signes, on a senti la présence des esprits. Tant dans le makambo, je sens la présence, senti batubazanangawa. Oui, je le sens. Je vous le dis, je le sens. Yo peut ceux qui vont enseigner, ceux qui vont initier, yo, comprendre quand est-ce présence à l'esprit zalaka. Il y a ma bête, il y a ma lame. Et moi, je le sens. Tant on a ma kambo, ma belle, ko baloka mukolo, o et mundele, à cause du courage, il y a côté, ma ko annoncer balkanisation à Congo, qui kive, mi balé koti na Rwanda. Je vous assure, ma belle, ko baloka. C'est ces jours-là que vous verrez la fin du monde. Parce que ma belle, wana, ok. Excusez-moi. Donc, dans Zoloba, le jour où ma kambo bâti na papier, j'ai émotionné Bolimbi Sanga. J'ai senti courant moura ma casse traversée. Voilà. Donc, le jour où Bakoloba va proclamer pour balkanisation Congo, c'est Salama déjà. Il y a cela plus de 5 ans. Et si va signer ceci et ceci là. Mais bazo ko concrétiser ngo te bonami sabato. Il a fallu bazo congolais za ywa moko ba utiliser ye pour ezala teke un Rwandais kadna bazala kiwana. Et Félix, moi je pense ah mutumwaza vraiment envoûté car nenga le bakaza ka envoûté na Genève. Envoûtement à Genève ezalaki illusion. Mais envoûtement alléluia Félix ezali vrai mais a sosola ngo pas na kata envoûtement. Bokanga likambo un jour boyoka. Ba isali ye bisala sala nege professeur Siakudi alobaki oyo ke longoli bo moto na ye. Et ba initié bata misu mine ba omona ba oloba. Et les fana kuit ba ofinga. Ba yebite sikane molimo Félix ezali. Mais le jour où Mundela Koluka, où si a papé 5 ans, 6 ans, à l'Obango Boy, retenez mes paroles. C'est ces jours-là que vous verrez la fin du monde. Parce que ma belle wana, et ça le ma belle n'y sauté. Ma belle, ça comme ma belle n'y sauté. Façon ba boma batu na mboka wana. Ceux qui bamboka mususu ne se ba kabola yango. Façon bazo faire souffrir peuple wana. Ceux qui peuple mususu ne se ba kabola yango. Mboka wana ya yozo la nanga.
ce que ça qu'on résister boye parce que ça y a maboka nzambe, parce que ça a maboka ya nzambe. Botika kolela, botika koloko yoka yoka, bakomi na papier, bakotika kokisa yango te. Le jour où bakomeka yango, nazolo bango attend que muto na lignée ya banfumu ya bankumu ya maboka nanga. Nazolo bayango attend mokitani ya banfumu ya mboka nanga, ya ba chef coutumier na olo bayango. Le jour bakomeka, ce jour-là qui verra la fin du monde, que la Bible a toujours dit. Bokoyo Kango. Donc je disais, le moment où Mboka na biso la situation passée, il y a un groupe à Congolais, les lobalingba monaki, il faut que musique est zonga. Je ne vois pas. Et loko nini oyoyo. Et ça que tu bloqué musique, les lois ils allaient sous-sauter. Raison nini auto pesaka tant musique et kangamaka et que les lois raison wana ils allaient sous-sauter. Les motifs que nous avions donnés pour la musique et kangama, des raisons, des arguments avancés pour la musique et kangama. Est-ce que ces arguments, est-ce que ces questions ont trouvé des réponses? Lélo. N'est-ce pas que si c'est ce que tu es commis pire qu'avant? N'est-ce pas que si situation à Lélo est commis pire qu'avant la musique? N'est-ce pas? Parce qu'à l'époque, bon, quand Rwanda ba olobango boyete, ils ont qui ba rimer entre guillemets ma solo yangwanda. Mais Lélo les Rwandais ba olobango clairement. Et vous ne voyez pas que la situation est plus pire qu'avant. Par conséquent, nous devons multiplier le radicalisme qu'avant. Il faut être plus radical. Parce que ces musiciens de Wera, de JB, de Fallé, tout qu'on soit de Kofi, bah, il y a une situation en Boka en bien. Pourquoi Balobarati? Pourquoi ne dénonce pas? Combien de fois Fali pour parler qui na TV5 na France 24 ba tout nie makambo ya mboka alobi makambo na yenga kolobela yango te? Combien de fois? Combien de fois Fali pour parler qui na defa mindele occasion que monde entier zotalaye a beaucoup le blâme ba crime. Nous on ne demande pas des musiciens d'insulter ba autorité, ils ont les crimes. Au fin d'autorité, ceux qui ont colbaté parce qu'il y a des Rwandais, non, c'est un crime. Mais au moins dénoncer. Boyemba. Si Alpha Blondy, qui n'est pas de chez vous, mais prend le courage, prend la force, il y a qu'on dénoncer, il y a qu'on le Congo. À combien plus forte raison, bino ba natif. Il y a Mboka wana, vous ne parlez jamais de situation wana. Fallait le bureau de concert humanitaire pour nous mbongo kotina bande kwa beni. Mbongo oyo lingo zona concert fallait aux angiango. Est-ce qu'il faut yoko beta kaka concert na Bercy pour zo mbongo ko pesa na beni? Est-ce que place yoko beta concert pour zo mbongo kaka na Bercy? Bon na Côte d'Ivoire zo mbongo te. Na Zambie, na Angola, na États-Unis. Au sala qui tourne aux États-Unis, au Kangisa qui mbongo anate? Non bandeko. Objectif ya fallait za moko. Baba na concert et bana pour musique ezonga combat ekufa. Bandeko nanga. Soki musique beti combat ekufi. Vous savez pourquoi combat ekufa? Parce que mutu moko ta kozasu natan ya koyokaka mes message to makambe kalamboka. Et vous avez wera robeta cabaret sauvage. Jiba robeta na LSA. Fabrication robeta kuna na la forêt. Et Kofi robeta na Zénith. Et Wase Kazo robeta Olympia. Et soki et kozala masolo wana. Et kozala masolo wana. Or que biso
premier objectif na biso ezali ya kokanga musique, c'est-à-dire bakongolais bazala na conscience na mbeyeleka na mboka. Tout ce qu'on vous raconte là, on a eu kaka les chronifois, tu vas ça la analyse pour là qu'on a on a nous Vincent Toulouse, maintenant les zo excusez-moi le terme, tant balobaka ono et tokanga musique parce que toza ba jaloux ba musicien et bien to ba musicien ba ko zoka basi na biso bana poto ba zoka basi na Congo te. Ya un musicien ba musicien tant ba yaka ba zoka combien de basi ya poto ya leleza susu ya kalate de lo Schengen basi ba utaka Suède ba utaka Autriche ba utaka Danemark ba utaka Belgique Hollande par-ci par là. Webi basi boni bazana poto o to banga ba musicien ba ya. Non, ils ont un on est allé argument le kuta bazo pesa pour na ko bimisa biso ke ba écrit ba jaloux. Non, objectif to kangela musique ezali ke kolongola ba congolais na distraction ke ba la concentrer na makambo ele kana mboka. Et l'objectif wana ezali atteint to zo yango et to lingi tika la ndengwana jusqu'à la libération du pays. Après ko banga yonde nano ke tsa bibe ko na poto musique so ngate ngai moko ya ba congolais nga combien de ba maman lelo ba koma ko ba merci ba combattant combien na réunion ça maki bo moni yango makambe combien de maman ba telemeli jibele ko rana ba nyos ba yaki wana ba bienvenue combien de maman bo mona ba vidéo. Combien? Nous, on n'est pas contre des musiciens. Bitumba na biso sali que lobby ba musicien wana bazo sale malamu ya obeta ba concert ata 3 salles na Congo. Botungita moko na Matadi, moko na Kinshasa, moko na Kisangani, na Goma, na Bukavu, na Lubumbashi, na Kisangani, mbongo wana ezali na Bandunduville, na Kasai, na Kananga to na Mbujimayi. Tout ça ba mbongo wana o ba ko tonga 10 salles ya minene ta 50. Non seulement pour les musiciens, mais pour les artistes. Il y a enregistrement. Ça va spectacle pour les comédiens. À part ça, toujours bunda parce que pauvre locaux la loi, pauvre locaux la balutuma, pauvre locaux la taboula, dido yogo, nani. Qui banana banga profiter na mayele bilo papa na papa na batikaki. Na rappela kabino lutumba kofi pauvre. Luambo pauvre, bola na teke lomba tika kindaku bo akufi pauvre. Taboulé par rapport à son nom akufi pauvre. Taboulé à cause à moi na musala ya daju. To ya maître Gims, taboulé ina binso ina bomoi. Na finga ete na so bandema service oyo mboke rendre batouana. En réalité taboulé ce sont des monuments incroyables. Taboulé, le Tumba, Balouambo, ce sont des gens incroyables. Kofi Olomide, ce sont des gens incroyables. King Kester, Bamadilou. Mais comment ils sont pauvres? Kofi, c'est un pauvre. C'est un pauvre. Zapisquoire, Babou, Banani, Maître Gims, Petit Namsoua Bima, Taba, on a Kofi Olomide, Naza. Naza a plus, 10 fois plus riche que les Félix Oisé, quoi. Pourquoi? Parce que Mboka, la politique est assise. C'est ça notre combat. Bana Dudunga Fouraba, Mboka Papa de Banga Salaki. Bana Balé Mondial. Bana Mopepe. Bana Pouloul Batikali. Bana Masirika. Bana Ipele tant d'autres. Bana Mundoueri. Donc, bref. Musique est kobétate. Tant que politique na mboka ane ko stambla nenge peuple lingite, tant que ba Rwandais ba kotika mboka na bisote, bobosana. Je lance un message na ba pro concert ya Fali, na ba Tshisekedi, bino ba Taliban. Le 28 février na Bercy, ils allaient raconter ya Bitumba eska Kobunda pour la deuxième fois. Le 11 novembre na Berville Bokimaki to beta ki to beta to panza ki to panza. Deuxième de retour à Bitumba les le 28 na Bercy. Le col a fallu aller affronter biso par force.
mais bien tokutana docteur Denis Mukwege tozoluka to contacter parce que yo poza na kata masolo wana elika mususu juna janana ozo préparer makambo que maître Gims à sa Stade de France avec sa musicien congolais parce que yo tata lokola yo taliban ozalaki na salle pa ya Félix tango tamona adi londolé boya botambola partout ba collabo ba adi londolé démarche na bino bo utiliser siko maître Gims a lancé concert na Stade de France ba congolais bo lananga ba zaïrois projet a juna jana na yangwana bo mona ngo kibima maître Gims a sa concert na Stade de France a bien ça tous ces musiciens collabo parce que le cause maître Gims il y a des français il y a cela moi au thème bango ezate juna jana na oyo basala ki na ndako no za mukito wana kolanda yo partout bref andeko compte rendu à réunion yangwana et bebaki masolo ekena sunde ekena kite mais na suka lango na meko sona bandeko na pembeni na ba stratégie musu to ko sala ona ko loba ate makamni to ko sala pour na ko banana ko bloquer pour la première fois administrativement concert wana ce qui administrativement fallait le kola ba camarade na ba illuminati ba franc-maçon ba ça ko assurer na ba PD parce que la plupart za ba PD le kola ba homosexuel le kola ba bisexuel le kola ba osangana ba assurer que cette fois-ci à Robeta ceux qui va longi biso na bureau na libana toko kita et tant toko kita boye bango ke action moko ya mibale musique ekangama action moko ya mibale musique ekangama voilà le konanga lo bayangwana compte rendu à réunion yangwana l'essentiel est le bamité to sale plateforme ensemble té to sale ba structure té parce que bienvenue a permis que groupe ya bande konabiso o ba comment ba pro musique ba yana kati réunion wana et tout était par terre par terre désordre moko incroyable makamsu sia mamolo bana médiaté ingeta na suki wana bande ko bola nanga na Facebook na YouTube compte rendu à réunion yangwana ingeta nangina bosana ouais le 17 tozana sit-in na Paris faut nous précision ya place en bien non benga mokaba organisateur petit chomongo to solanae mais le 18 tozana marche du Château Rouge d'une ambassade de Rwanda. Le 18 janvier, nous avons la marche du Château Rouge d'une ambassade de Rwanda. Nous avons eu un message partagé en haut, ça la publication, donc marché d'une ambassade de Rwanda. Mais beaucoup de monde n'a jamais battu ba bakoya côté de la Rwanda, au moins na bangote. Pour le Rwanda et comme il kolekana paradis pa ba taliban. Le Kagame sorti Kagame na Jésus ba taliban ba pona Kagame. C'est le plus saint de tout le monde Kagame et pas ba taliban. Comme meka kutu ko beta li solote ke ba Rwanda ba na Congo so limbo be ba na ba taliban te. Bazo mona mais ba otala mais ba mona te. Ouais. Il y a la différence entre voir et regarder. Écouter et attendre. Voilà. Les talibans, ils écoutent, mais bazo ke loko mon côté. Ba otala me ba monate. Merci na bande konyoso, merci beaucoup na binyoso yaki wana na salle. Ba bazu empêchement, misale kanga kibino ba raison XY. Merci minga tout le monde. Merci na présence de binyoso bolaninga ina direct oyo. Merci beaucoup. Bino bozana YouTube, bozana Facebook. Merci beaucoup ingeta. Les peuples gagnent toujours. Le 18 au coup na pona marche, ta Château Rouge na 14h, des Châteaux Rouges à l'ambassade ya Rwanda. Après nous avons une réunion stratégique
pour na kokoisa Fally na concert na ye. Merci beaucoup na bandeko nyonso na ba contribuer pour na makambo ya dombo na bandeko mususu ba klika na tribunal. Na mbongo déjà na zwaki ba vie na nga mundu ka pese 50 euros na 83 euros et bimi kuna. Raison pe zali ke mbongo sangana nyonso de mbongo bimate parce que désordre na kotaki na kanda na nini mingi bazwa soutien ko contribuer mususu ba yola na nga na sima. Donc naza na 133 euros ya ndeko na biso dombo nazo komela bango babenga ngai na ye bandeni na kosala mpona komela bandeko ya CCD mpe bandeko bayebani contact ya dombo tokoma topesa en attendant bato mosusu bazwa kopesa malembe ti tokoyeba koporte aide na biso pa ya ndeko na biso. Merci beaucoup bandeko nyonso bolandi ngai Ingeta, tous ensemble le peuple gagne toujours. Ingeta.